Bon, merci beaucoup d'abord pour ta question. Omoni, Awati Basu, ndeko na biso Camionnette Mbola abimi injustement. Parce que Injustement? Injustement, ouais. Oh là là. Pourquoi injuste? Omoni, procès nyonso ya l'État, bakoki kobimisa jamais moto oyo baakize sans pour autant bainforme moto oyo akizaki. Nde toloba accusé. Ozo comprendre? Ça veut dire ndeko wana abimi, babimisi ye na butu, bamatisi ye avion na butu, bapumusi ye na butu mpona kolakisa ndenge nini abimi na kimoyibi. Et puis moto abimi na kimoyibi elakisaka na baacte. Omoni ndeko na kati ya avion, ntango aosala video, ndenge azotalatala mipanzi, kasi on dirait azobanga bakokanga ye, bazongisa ye na cachot. Ok, parce que si s'il dit que s'il a fait quelque chose, c'est parce que artiste Fally n'était pas au courant et puis Souley Kauka aussi. Kauka n'était pas au courant. C'est que Fally et Souley Bazaka conscient. Bazaka conscient. Na bato ya bafinga. Bêtise, na bato nyonso bafinga de voir par exemple Zael So, Très bien. Qui, comment il s'appelle, Alexis Wechi. Ah. Et lui-même, le monsieur, un Très grand bien. homme comme lui, je vois déjà camionnette, déjà, histoire. Papa le roi ye. Bon, voilà, pour la pas à papa. Très bien. Voilà. Donc, tant que déjà, boyo, c'est même na kimoyibi, na bien ou dans le mal, c'est que bon, puis il y a pena bêtise. Mais biso toyebi ke bagaulois nde baka baimpoli. Très bien. Alexis Wechi na place abatami, ezoyeba te mikolo bakuto nde tete radio Ake poto papier te. esili. Ah, Ake poto te. Ah, ok, ouais. Ate onga monaki na 12 journalistes oyo bakokende, ezalaki façon de parler. Ah, sikoyo bake te. Yo moni bao te. Ezalaki ndenge ya koloba. Ate bakoprouve bosala. Omoni nde totiaki 54 plus 12, obata moins 12, po 12 wana eza te. Ti sikoyo, po moto avoyage na kati ya 12 wana, ti sikoyo aza na Ya solo. Aza te. Jobi, osengi 100 000, osengi 100 000 e olingi obongela motu na ngai, naloba mingi te, mais okutana na Panama, boyokango na eza ebele mpo nalobaka. 100 000 $. 100 000 $. Voilà. Moto lokola camionnette, apparence na ye nono ezolakisa avandaka na poto, masimba ya 2000 na pasi. Parce que moto abongo basenge 100 000, eza on dirait kotia ye mort d'homme. Na ndeni. Mais apparence na ye ezolakisaki asimba ya 2000 $ na pasi. Apparence na ye, basortie médiatique oyo asali video na avion wana, makambo ebele oyo alobi na kati wana, akosi mingi. Koloba déjà ke ya Joniko ayebisaki magistrat. Mais mwa kokosa mpe wana na kotelema wana, parce que aza kotia mwa kobanga. Aza agité na avion. Voilà. Comment moto ayebi ke aza libéré na ndenge ya voie normale, akozala agité bongo? Tala lokola hier Jael asali video ya salité à l'égard ya Koffi Olomide, kolobaki matière ya Koffi Olomide eza lokola pitbull aza na rage, marteau ekwei, ata bakabeli yango, batiango na musée, ya koya komatela yango te. Siko fille ya bongo ayaka devant caméra, aprétendaka azalaka na famille eza réputé. Est ce que moto auti na famille oyo papa na mama bazalaka place moko ako se comporter de la sorte? Ma sœur, batieli yo bapenti na bafrontière nyonso, okoleka te. Omoni, Laurent Tendance oya na ye kozala comme guide ya bacommunicateur ya artiste Ferre Gola, ememaki désordre. Et puis Laurent Tendance, komona ye déjà boye, ndenge banda osalela mosala, aza na incompétence majeure. Lelo, soki na abuse te, toza le 16, donc dans quelques jours a conseil. Donc ça veut dire bato ebele oyo batikali na Kinshasa, oyo baprétendaki ke bakokende, bakomprendre ke moye bakende esu eza te, po liste ya 12 wana ezalaki 12 awenge, po artiste Aigle, ntango alongwaki Quartier Latin, avant asala album na ye, alekaki na Wenge. Kasi eloko oyo bazwa mingi na Wenge ezalaka 12, donc ye azwa ye neka 12. 12 wana sikoyo nde azo exploiter na orchestre na ye, esa bien. Parce que bakomoluka babakisa 1 wana ya 13 ya Pepe Koffi Olomide. Esa sikoyo 13 ya Quartier Latin, sikoyo okoka ndenge? C'est ça le problème, okoka ndenge? Terrain vide. Manike akimi na Ituri, ah! Alexis Wese akatisi Braza butubutu na bwatu, ah! Aidari akimi Sekomafi na kati. Mbuta Likasu asengi déjà pardon, alobi ete akontinue na émission na ye nzungu ya batata. Nga na YouTube balakisaka nga mosapi te. Alexis Wese alakisa nga mosapi, atambola na Kinshasa na kimia, totala te. E mwana oyo ya mwasi oyo ayaka kofinga bato basexy, atambola, totala te. Mana bamarketeur na ye ti olobi, est ce que eza censé mpona yebaka marketeur? Olobi? Oyo aleki Laurent Tendance. Mais incompétence ya Laurent Tendance, ngai nao tomoni trop, tomoni ti. Namoni eloko te. Te, aza incompétente. Comment est-ce que la dame? Aza incompétente, Laurent Tendance. Ngai naza joye ndenge alongwe po ya Ferre, parce que alingaki aboma mpe dynastie. Alongwa, akende bon ale batia Virginie Manganga, aosala mosala bien koleka ye. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec diven bainvitation en bois, neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Bainvitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden. Invitation ya boye bango ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Fidèle internaute, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous allez suivre votre présentatrice, Awa Chiba, sur Business Class de la presse congolaise, la fille série de Papa Hervé Ferre Gola, Moyembe, Nika Boronina, Tozana Mobimba Balobi, concert à Papa Hervé, c'est 18 novembre 2023, Papa Hervé Boubouka Pena États-Unis, rendez-vous le 25 novembre, na Côte d'Ivoire, avec Ferre Gola, Jésus de Nios, le pépé de mes enfants. En tout cas, sans oublier toi qui es derrière la caméra, Arnold Matmouna, je te salue affectueusement et pourquoi pas à Général Manager Tonton Clovis Fimpa. Il y a Mama Doris Fimpa, l'âge du stade de Martyr en tout cas. Salam malam et félicitations na ba événement ya munene boye 2-0 toza wana, totelema na mobimba, continue toujours kosala fierté ya mboka. Et pourquoi pas toi, Jordan Yule, depuis États-Unis, ekangi yo, esekanga yo, oza na eloko ya koloba te. Boni boni basango ya États-Unis? Honorable Beni Kuna, honorable Beni Kuna, je vous salue affectueusement. Honorable ya ba Gaulois, Bagauloisi, bagladiateur nyonso, balobi nzala isi esili, parce que honorable isi aye na makambo ya kolia. Balobi tofuna voter honorable Ben Kuna. Et pourquoi pas vous, tonton Guilhem Avakala, l'ami du boss, Boni Boni Basango, ya Papa Hervé Ferre Gola. Et mesdames et messieurs, sans oublier, je suis raccompagnée avec le long homme pour partager de tout Sofria. Et veuillez me comprendre, en tout cas, moi, ndoto epesi moi kokoso, mais déjà, derrière la caméra, ofungolanga nakotisa le long homme nanga. Bonsoir. Ouais, bonsoir Wachibasu. Bonsoir aussi na abonné tout ya Congo Esengo officiel télévision. Continuez de s'abonner massivement, partager, liker, commenter. Et c'est plus important. Et puis merci beaucoup pour l'opportunité à le général manager Papa Clovis Philpa. Et Maman Doris, je te salue. Et puis pourquoi pas dire aussi merci à l'AG du Stade des Martyrs, Papa Gila Philpa, Tonton Désiré. Tonton D0. Tonton D0. Tonton D0, je te salue. Moussala Kitoko. Moussala Kitoko. Et puis merci à Djibril Biyaki, le plus jeune entrepreneur du monde. BHK Business. Achat parcelle, location véhicule. On est à Cop Nabiso. Puis merci à Willy Moucheni. Bon séjour déjà dans la capitale. On dirait via Zozo déjà vol lobby. Et puis merci à Gentil Somo Bourgeois. Te ailleurs, on est quoi dans votre 3 jours quand même. Vraiment 3 jours. Yé vol ici à Longa. Donc merci beaucoup à Bourgeois Chantika Songo, plan B, Nambinza, route CPA, wana, et puis merci à l'honorable Justin Mompolo, mon président Christian Moukouti avec toute sa fondation. Type Bokana, toujours lauréat de Bruxelles. Type Bokana, lauréat. Napesi Bambo, napesi Mbote na Gloire Sabo Amadi, ya Glody Mavungu, Pazola Nabiso, et puis Ras Ililimbi, un bon tonton, Kota Bambinza, kuna, tu vois, napesi Bambo. Topesi Mbote, un bon tonton. En tout cas, parlons de l'actualité. L'actualité nous oblige. C'est une manière de mettre le main dans la pâte, mesdames et messieurs. Toza na kati actualité. Lelo pena wana toninga na kimanda kwa papa mwa moke, mais nakozonga à moment à l'autre. Osimba papa kulutu chouette. Non, si maman, c'est la kosimba ngo mais na mwa propre. C'est-à-dire Blaise Créateur aloba na biso yango na mwa respect. Eh, moi respect normalement. Na lié. Bon séjour. Bon séjour na IAC. En tout cas, sorti il y a camionnette Mbola, tomoni bongo camionnette abimi. Eza ye moko Quadra Korama ne yaya ya Quadra moto abimisi camionnette to eza ndeni? Parce que babengi nga, balobi awa, mais yo okolala pongi te. Bon, merci beaucoup d'abord pour ta question. Omoni, Awa Chibasu, ndeko na biso camionnette Mbola abimi injustement. Parce que Injustement. Injustement, ouais. Oh là là. Pourquoi injuste? Omoni procès nyonso ya l'État, bakoki kobimisa jamais moto oyo baakize sans pour autant bainforme moto oyo akizaki. Nde toloba akize. Ozo comprendre? Ça veut dire ndeko wana abimi, babimisi ye na butu, bamatisi ye avion na butu. Oh. Bapumbwisi ye na butu mpona kolakisa ndenge nini abimi na kimoyibi. Et puis moto abimi na kimoyibi elakisaka na baacte. Omoni ndeko na kati ya avion, ntango aosala video, ndenge azotalatala mipanzi, azobanga bakokanga ye, bazongisa ye su na kasho. Et puis babiloko ya bongo ezo faire partir, on dirait bandeko camionnette bazolinga badiminuer, on dirait, justice ya mboka, alors que balobaka nul n'est au-dessus de la loi. De la loi. Oui, ça c'est vrai. Mpo na kati ya video wana alobi deya Joniko ainsistaki mpe bamagistrat ke nasala video, nasenga pardon, bamagistrat nde baboyaki. Nani oyo akozala likolo ya mibeko? Moto lokola ve Joniko aloba na l'État congolaise ke ainsiste moto asala video, asenge pardon, et puis l'État aboya. Omoni camionnette Mbola, soki boyaka mboka oyo mpo boya kosalir justice ya Congo, yebake prochainement mokolo ozala na Kinshasa, ozala sikoyo face à face na justice. Mais alobi vie Johnny ko asengi ye amende ya 1000 $. 100 000 dollars. Voilà. Moto lokola camionnette, apparence na ye nono ezolakisa avandaka na poto, masimba ya 2000 na pasi. Parce que moto abongo basenge 100 000, eza on dirait kotia ye mort d'homme. Na ndeni? Mais apparence na ye ezolakisaki asimba ya 2000 $ na pasi. Apparence na ye, basortie médiatique oyo asali video na avion wana, makambo ebele oyo alobi na kati wana, akosi mingi. Koloba déjà ke ya Joniko ayebisaki magistrat. Mais mwa kokosa mpe wana na kotelema wana, parce que aza kotia mwa kobanga. Aza agité na avion. Voilà. Comment moto ayebi ke aza libéré na ndenge ya voie normale akozala agité bongo? Tomona bato tu bazalaka, soki aza na avion asala video, aza très à l'aise, trop même. Parce que ye aza na kati ya avion, aosala video, aokende ku déjà poto, mazotalatala mipanzi ka mingi te nakokoma poto. Soki nakomi, ozobanga nini? Donc ça veut dire ozolakisa biso ke obimi na kimoyibi. Yo na nani? Ozobanga nini? Ebozokosa ya Joliko asengi yo 100 000 dollars. Camionnette, yo mona oyaka kini, séjour na olekisa yango na MP na Bandal, flat oyo bafutaka 15 000 francs par jour. Te, vakita na Grand Hotel. Yo wapi? Jamona na MP o yo wapi? Aka na MP na Bandal na 8 décembre. Kotala famille mombe kuna na Bandal, bakoto wana. Siko moto aye kotala famille, est ce que abima libanda po abrosser? Mpo na kati kuna bana basalle de bain te, abimaka nde libanda po abrosser. Moto aye otala bafamille, ayaka su po abrosser na famille, po alakisa bango kala na ye ndenge ezalaka na famille. Pardon, naboyi bakanga nga na yo. Olobi? To retire. Te, le propos tenu engage que son auteur. Auteur ba propos ezanga na épargne yo. Osepeli ya, donc ça veut dire yo oyo otalaka na parquet, mais nga naza kuna mambo oyelanga. Merci d'avance. Donc ça veut dire ve na biso wana atika koyaka na TV kokosa. Et puis nga, ce qui m'a beaucoup lésé eza ke moto aosala video, malobi nabetaki 3 jours na parquet na 2 jours na Makala mpo Aigle ayokaki te, mpo Sula ayokaki te. Omoni honorable Sule Kauka, ba beaucoup de respect, nayebi ke tovote yo. C'est un mutu oyo entouraka artiste, oyo apport na ye pembeni ya artiste yaka bénéfique, mais kokotisa ye na makambo ke ye nde abimisaka bino ntango bofingaka, en tout cas ezoya salite makasi. Moke, parce que si dit que s'il a fait quelque chose, c'est parce que artiste Fali n'était pas au courant et puis Soulé Kauka aussi n'était pas au courant. C'est que Fali et Soulé bazaka conscient. Bazaka conscient. Na bato. Ya bêtise na bato nyonso bafinga de voir par exemple Zael Show. Très bien. Qui, comment il s'appelle, Alexis Wechi ah. Et lui-même, le monsieur, un Très grand bien. Homme comme lui, je vois déjà camionnette déjà côté na histoire. Papa le roi ye. Bon voilà, pour nanga pas papa. Très bien. Voilà. Donc ntango déjà boyobimisi même na kimoyibi, na bien ou dans le mal, c'est que boapuyaka pena bêtise, mais biso toyebi ke bagaulois nde baka baimpoli. Très bien. Toyebi ke leta pena nde aza na komo otala pena bagaulois na miso ya suka, mpo biso toyaka mabe. Donc Lili Bui, sala anoka mosala, mpo namoni eloko tozonga nsima te alors. Très bien. Donc ça veut dire bakombo oyo atangi elakisi biso ke bakombo wana nde batindaka ye ainsulte. Parce que alobi ke ntango bango bayoki aza na kasho, nde baye kobimisa ye. Ça veut dire bango nde bazalaka derrière ye, batindaka bango bainsulte bato. Parce que lelo oyo, soki mpe bato baye koinsulte artiste Aigle, bato mpe baya koporte bato plainte te, mpo bango mpe batindaka bato. Okomprendre yango sikoyo? Tala lokola hier Jael asali video ya salité à l'égard ya Koffi Olomide, kolobaki matière ya Koffi Olomide eza lokola pitbull aza na rage, marteau ekwei, ata bakabeli yango, batiango na musée, eya koya komatela yango te. Siko fille ya bongo ayaka devant caméra, aprétendaka azalaka na famille eza réputée. Est ce que moto auti na famille oyo papa na mama bazalaka place moko ako se comporter de la sorte? Nabeta histoire moko. Betelanga nango. Omoni Joel Show. Ti alobaka famille wana. Ebiki nga grand-mère na nga, mama boti mama na nga, asali 15 ans na Afrique du Sud, auto yaka ya 3 mois. Très bien. Oyebi oyo alandi mama na nga a fait 21 ans na Afrique du Sud. Très bien. Yaya oyo nga nalandi a fait 10 ans. Très bien. Omoni esika abimaka, ndako abimaka, omoni pourquoi lokwa monene lokwa niawo bobokola na ndako ya bima atika. Omoni mpo bino avandela mpena Joel So mpena face à la caméra vivre te, tokende na biso. Parce que mwasi ya bongo nde ayaka devant caméra, amitié bapete. Pepe Kofi vraiment pesaka vraiment tena répondre ye vraiment ko debi te Pepe. Atiki na bana na Afrique du Sud, vie ya bana ndenge ezotambola ayebi te. Après alobaka ya na bango soki pasteur leki na bango asuka licencie. Azosouffrir na peso matière, bazosouffrir mama, bato azosouffrir ya niveau zéro. Nga mbenga leki nanga, benga bita bino boyeba ndenge ofinga bato te, nga bi te po afingi na ofere te. Ozo comprendre? Sikoyo ngai eloko oyo ekamusinga lisusu, moto alakisa bango kofinga baye bango eya lokola Satan, bainjure mosu elekelaka ye, aotamina te ndeko nde afingi boye ezanga te. Omoni bakanda eti ya bajeune sobe mpaka mpe na mwana policier. Très bien. Oyebi ke papa nanga c'est un agent de l'ordre. Très bien. Ok, so baka lokwa ya bajeune so ya balexi weti ya bakamo, leta ye moko azwa soin nango, c'est-à-dire baosamba na mutu te. Leta atali kaka YouTube, bana bakoma hôtel, ata mosu examen eza, apesaki examen mo na école, abeti yango po atala na place ko asa ata devoir moko boye ya kotia oki yaya mo ofinga. Nazo comprendre te, l'état congolais botiki bamafinga na niveau zéro, nayebi te so biso so tokotaka na mafinga. Normalement omoni na bandaki koloba eloko moko awa, moto alakisa bango cope ya injure comme autorité morale na bango na cope oyo injure, c'était Ken Piana. Maintenant Ken Piana ye mo akomoka mwana Jael. Oh, aleki na makambo alakisa ye. Kasi yango nauti oyebisa yo ti eza lokola Satan avandi sikoyo place avandaka, aotala type mo azofinga ye mo mpena, atali te onga te te onga na mvute ye te. Donc ça veut dire na Ken Piana akomobanga bainjure na bino. Parce que lelo oyo Jael akimi, ake Brazzaville, akomi exilé musical. Otoyebaka baexilé politique. Bino bwakala bato na kati, bwakala bato. Alexi Weti na place abatami ezoyeba te. Mikolo babakuto nde te radio bapine esili. Ake poto te. Ok, wana. Ate onga monaki na 12 journaliste oyo bakokende ezalaki façon de parler. Ah, sisikono bake te, yomoni bao te. Ezalaki ndenge koloba. Ate bakoprouve baosala. Omoni nde totiaki 54 plus 12, obata moins 12, po 12 wana eza te ti sikoyo, po moto avoyage na kati ya 12 wana ti sikoyo aza. Ya solo. Aza te. Bato bakendeki kaka 54 ekoki, mais 12 ti sikoyo. Peut-être basali boye na place Alexis, na place Alexis nde batie vie camionnette mpo bamonaka vie akokende prison. Te, vie déjà akendaka ne bapoto. Akendaka nde bapoto. Azalaki na mwa problème na l'état te, il faut kokimisa. Mbangu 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 ande batie na place Alexis, bapesi ye mpe na 5 ans wana. Donc Alexis azalaka makasi, batikala kodéfendre artiste na mboka, esala bien. Mais que malheureusement petit Fally ake poto, bango batikali. Ah, batiki nani? Olobi? Awa sikoyo na Kinshasa batiki. Awa batiki mwana oyo ya Jael. Te, ye ke Braza ti. Mwana oyo ya Jael ake Braza, mbwa oyo ya Alexis nde aza na Kinshasa. Ye azaka na Kisasa. Ye aza na Kinshasa. Ata Côte d'Ivoire akoti. Abatami c'est place pa abatami, ezoyebana te na komi nini, aveni nini, afingi trop boule que ezalaki on dirait récompense ya mafinga ezala avion. Te, mais baomema ye so ozoloba boye, ezopesa pena motu na bango makasi. Dans quelques jours déjà concert. I nabosani. Concert dans quelques jours. Lelo soki na abuse te, toza le 16. Le 16. Donc dans quelques jours a concert. Donc ça veut dire bato ebele oyo batikali na Kinshasa, oyo baprétendaki ke bakokende, bacomprendre ke moye bakende esu eza te, po liste ya 12 wana ezalaki 12 awenge, po artiste Aigle, artiste Aigle ntango alongwaki Quartier Latin, avant asala album na ye, alekaki na Wenge. Kasi eloko oyo bazwaka mingi na Wenge ezalaka 12, donc ye azwa ye neka 12. 12 wana sikoyo nde azo exploiter na orchestre na ye, esa bien. Siko bakomoluka babakisa 1 wana ya 13 ya Pepe Koffi Olomide. Esa sikoyo 13 ya Quartier Latin, sikoyo okoka ndeni? C'est ça le problème, okoka ndeni? Oyebi ke ezalaka mayele opesaka moto osala na biso kitoko. Kitoko makasi. Mais babeta biso nde te. Olobi? Babeta biso nde. Te, nga namonanaka te, nga na transparent. Oya te. Nga na transparent. Landri akoma okima. Landri wapi? Mibale, bango mibale. Des fois Landri Olomide eza avandaka na Ntiangu maye ostafe na Bandal, eza manque ya professionnalisme, eza mpe complexe. Azala ne bakeke par awa. Olobi? Azala ne bakeke par. Kasi faki akende Kimbuta ti boya ye kita Bandal ndeni, eza complexe d'infériorité. Landri japonais akola na Mbinza, mais avandaka na Mont Fleury, c'est normal avanda na Mont Fleury po kuna yaka na bafleur, parce que Bandala ya molunge, mais ye envie kaka Bandala po ayokaka Paris, Paris. Nayaki Elvis Yafu pa abetama kuna. Nayebi so masa kima ebi esika ye bongo mwana banda bazongisa ye Jamaïque, mais azalaka na kitambo, ye bulu akenda Ngaliema. Parlons de l'actualité, mesdames et messieurs, veuillez nous comprendre en tout cas. Parlons de Laurent Tendance. Oh. Alongwe et pas Ferré et puis il paraît que azali na une année kaka ya contrat et puis contrat na ye esili, mais selon Bagaulois, Bagauloisi, Bagladiateur bacheke, babimisi basortie médiatique na bango na mindele nyonso que Laurent ne pourrait pas le faire et je sais pas, bazwi yango na ndenge moko boye ya mabe. Toi, tant que journaliste, tant qu'analyste, tokomeka mpe kodévelopper. Bon, merci d'abord pour ta question, Awa Chibasu. Omoni, Laurent Tendance koya na ye kozala comme guide ya bacommunicateur ya artiste Ferre Gola ememaki désordre. Et puis Laurent Tendance, komona ye déjà boye ndenge banda osalela mosala, aza na incompétence majeure. Azwi temps ebele as'exerce asu na miziki te. Azwi temps ebele alekaka su na émission te. Wana na okanga yo, papa na nga, parce que quand tu dis qu'azwi temps, alekaka temps ebele, alekaka su Baémission te musicale. Tu vois, mosala tosalaka esengaka biso kaka cerveau. Très bien. Esenga nango biso teke mpo nazwaki temps mobe navanda ye na palais, mais so déjà je suis du domaine père, so ata navandi awa ti basoso na obi mikolo wana otravaille te, nasala ata 6 mois, jour na oya na opia makambo. Yo bule Trésor Mputa kobeta baye nde mona bakambo po as'exerce asusu yango te, akomi trop politique. Kebale soki otie ye na terrain, tokomema mpe ngambo. Akati mitema. Eza risque kaka ya métier, akobuka mpe lokolo, campagne mo asala ya te. Ozo comprendre? Donc ça veut dire moto oyo as'exerçaka na mosala tous les jours na moto oyo azwi temps ebele avandi na mosala wana, bana vitesse moko te, pinch moko te, vision moko te. Lelo oyo nga nazalaki pour ke artiste Ferre Gola atiata Virginie Manganga au sein ya mutu ya bacommunicateur na ye. Oyebi, tokenda conférence de presse ya artiste Ferre Gola avant Stade de Martyr, oyebi incompétence ya Laurent Tendance namona ngo nde le jour wana. Comment ça? Bon. Baconcert nyonso oyo tokendaka ya baartiste, bapesaka biso babadge ya presse ba 4 jours avant, 5 jours avant. Mais concert ya Ferre Gola ya Stade de Martyr, bapesa bato babadge à la veille et puis bato mosusu bazanga. Vrai ou faux? Yo ozwaki te, mais je te dis, il y avait beaucoup de personnes bazwa te. Il y avait beaucoup de personnes bazwa te. Ezofaire partir na incompétence. Non, mais papa, plateau eza yanga, nga nde journaliste. Deuxièmement, batuni artiste question oyo ezozala lié na babadge, mais artiste nde akomi kosunga bato baza censé ya korépondre parce que bazalaki ya mesure te ya korépondre. Yango nde ezopesa incompétence. Nyonso wana ezaka loin. Troisièmement, Laurent Tendance avandaka na Kinshasa te. Aye kosala promotion ya concert moko oyo eza na Kinshasa, falaki akutwa couche nyonso ya bato balobelaka Bagaulois en terme de communicateur. Ye na Charlie Prince babebana to te, esanga conseil réponse. Neti lisolo ya Charlie, nayebi yango te. Merci beaucoup. Donc ça veut dire nyonso wana ezozala lié na incompétence. Ngai kutu ndenge alongwe auprès ya artiste Ferre Gola, je suis joyeux. Oh. Sepeli makasi. Atika bato baza na compétence ya kosala basala, à l'occurrence ya Virginie Manganga, zikisa bango asala. Non, mais c'est aussi une bonne chose, mais Mais eza exception. C'est une bonne chose, nasepeli, mais eza exception. Pourquoi te mais? So nga nde naza boye, soki moto ayo oloba makambo moko liboso ya caméra mpona papa, oyebika na fasha. Ofashe ndeni? Makambo na oloba eza bénéfique mpona Ferre. Te, oh. Eza Oyebi ke parmi baidée Ferre Gola abulaka abimisa dynastie après Stade de Martyr, oyebi Ferre Gola arepêchaki yango na conférence de presse ya présentation ya dynastie na Sultani. Tozalaki na yo kuna ti. Tozalaki na. Epa docteur Soule balobi ngai, selon nga, na prévoyaki nabimisa dynastie après Stade de Martyr mpo eyetula mpe moto wana, mais bato bapesa idée ya kobimisa yango ntango oyo ebimi oyo baLaurent Tendance bazofaire partir. Non, mais elle-même, elle est quand même là, la dame en question, a beau un problème, c'est-à-dire il y avait un an au Bayokanaki un artiste. Et après un an, il y a un Un an na ye wana esi elekaki. Un an na ye wana ebakisi na bajour. Un an na ye wana toyina nde na ye ekokaki na le 4 novembre. Le 4. Falaki aloba le 4. Papa, toleki novembre. Toleki novembre te, mais toleki le 4. Esali nini? Biso tofutelaka bapale. Soki boyokana na moto ya ndako oyo banofuta le 5, il faut le 5. Soki okomi le 14, tokoti mwa mosusu. Il faut futa pénalité lokola 2 mois. Eh. Chance navanda pa tata biso na mama biso. Très bien. Bandako. Très bien. Merci, amen. C'est ça. Donc ça veut dire alekisi combien de mikolo? Pour une année na ye pas Ferre Gola ya contrat basignaki par rapport ya département marketing ezalaki une année. Ça veut dire ekokaki le 4 novembre. Aujourd'hui toa le 16 novembre, ça veut dire 12 jours. L'examen eloko eyeli nga napesa conseil. Epi makambo oyo ya kogérer baartiste, ya kogérer promotion ya Ntsaka. Te, eza facile. Te. Eza facile. Ogérer peuple moko. Bato afali bagérer yango ndeni. Bato afali bagérer yango ndeni. Te, atosola makambo ya. Bato abina file bagérer ndeni, kasi bato abina file bagérer ndeni, bato abina file. Bina file akomi wapi lelo? Olobi? Lelo osala nini, bina file? Bina file lelo osala nini? Wana question. Aosala nini na mboka, na miziki oye obeta? Mana ndule dimanche. Ndula ngo wapi? Dimanche. Ka yo moto ozo apprendre nga na kati ya plateau. Nga nde na apprendre yo? C'est que os'exerçaki te sur yango. Te, nayebi yango te, po makambo nde ezobeta. Yo, problème no eza nini? Conférence de presse ya Patrick Beckham lobi vendredi. Nakozala wana mpo nazwi. Voilà, loba nanga makambo ya Patrick, olobaka makambo ya bina file. Mais bina file, il fait partie ya baartiste musicien congolais. Makambo nde ebeta te. Aza artiste congolais, aza artiste congolais. Ana makambo non te. Mais aza artiste congolais. Oui. Rien n'empêche que exemple na ye te ke non, azosala po pesinga exemple moko ke non, ana moto asala ayedaka na makambo. Na marketing? Oui. Oh, mana bamarketeur na ye ti. Kombo nini? Olobi? Kombo nini? Est ce que eza censé mpona yebaka marketeur? Na compétence. Olobi? Oyo aleki Laurent. Mais incompétence ya Laurent Tendance, ngai nao tomoni vrai ou faux, tomoni ti. Nga namoni eloko te. Te, aza incompétente. Comment est-ce que la dame Aza incompétente, Laurent Tendance. Nga naza joye ndenge alongo oyo pro ya Ferre, parce que alingaki aboma mpe dynastie. Alongo, akende bon ale batia Virginie Manganga, aosala mosala bien koleka ye. Mieux vaut Virginie que elle. Et puis ya na CV mabe, CV na ye a mabe. Na ndeni? Na ndeni? Yoka teke ye na ye deux fois deux fois. Ye na nani? Toute vérité n'est pas bonne à dire. Namoni tokata émission lango. Olobi? Tokata émission. Tokata émission po émission esili, po yo osepeli te nde nazoloba bavérité. Te, na ndako na biso tolingaka pena bavérité mosusu ebima boye te. Ah, toute vérité n'est pas bonne à dire. Oui. Mais il y a aussi des vérités il faut dire. Te, pas devant la caméra, s'il vous plaît. Tu dis? Pas devant la caméra. Ye alobi alongwe pa Ferre devant la caméra ti, kasi biso mpe tokoyebisa ye baerreur oyo asalaki devant la caméra. Bonga nala numéro ne mpona nabenga ye, na félicité to na critiquer. Ah. J'ai pas son numéro, j'ai pas aussi besoin de ça. Là, nous allons rapidement, bah, mot de la fin, na otoka bana. Ouais, bah, mot de la fin, eza merci, parce que Laurent tendance à comprendre que aza en mesure te ya kogérer artiste comme Ferre. Il faut bapesa ye baartiste oyo baza moins que Ferre po a exercer bien mosala oyo asalaka ya marketing. Et puis merci beaucoup na bagaulois oyo bacomprendre que Laurent Tendance azalaki bénéfique te na orchestre na bango ya Ferre Gola. Je pense que ndenge alongwe, dynastie ekoavance sikoyo kitoko. Puis merci na bato tu balandi biso partout à travers le monde. Yo lobi émission esisili, yo lobi de émission esili, ça veut dire nga nazoloba liloba suka. So oyo kocontredire ezala nga asisa bongo te. Naza mpe invité donc quand même il faut courtoisie. En tout cas, na place nanga koleka no isu te, pesa nanga place nanga koleka. Nasi bagolo ntango batali oyo babi ta fille asalaka mosala moto ya mabe bo. Merci beaucoup na bato tu balandi biso. Mon numéro, c'est +243 90 69 092 17 ya Willy Moucheli, 90 69 092 17 on a vu de longues jambes. Puis merci beaucoup à Djibril Bia, qui est le plus jeune entrepreneur du monde, BHK Business, achat parcelle, location véhicule, on est racop na biso. Puis merci à Gentil Songo Bourgeois, Plan B Nambinza. Puis merci beaucoup à honorable système Paul, mon président Christian Moukouti avec toute sa fondation, Type Bokana, lauréat de Bruxelles, chant na ye kitoko fort, Ferre Gola yembi na miel, vrai chant type Bokana, et puis pas Bekam aza na chant mon ex préféré, je pense que promotion zo salama et ça la kitoko. Et puis bah, tout balingara de longues jambes partout à travers le monde. Moi aussi, je vous aime beaucoup et puis je vous dis, on se retrouve prochainement avec une nouvelle journaliste, parce qu'il y a prochainement dans les et puis bye. Okai nzembo ya mama ali epa papa epa pepe Kofi. On l'a vu? Oki nzembo ya mama ali epa pepe. Émission c'est la kita. Okai nzembo wana te. Obi? Okai nzembo wana te. Nayoka ye te. Mais en réalité eza nzembo moko Koffi Olomide ayemba kala. Bokotaka makambo. Te, Koffi Olomide ayemba ngo kala, bazongisi yango nde. Donc eza lokola baosala mise en jour. Vraiment, tokabwana na biso. Cher internaute, en tout cas, veuillez excuser longue jambe soki peut-être akobetisa bino mabaku nga. Bo excuse mpe awa ta mosusu acontredisa ye nga mabe. Non, mais bacommentaire na bino, baj'aime esala biso. Toza na posa nango makasi. Tokutana na bino na mikolo ekoya. Bosabonner mpena massivement na chaîne na bino Congo Esengo Officiel Télévision Plus, qui veut dire que, mesdames et messieurs, vous ne serez jamais dessus. Merci.